bande konangai, bonjour ou bien bonsoir, selon R Oyo et Koya Kokuta Bino. En tout cas, ba bonne année, ba bonne année, ba bonne année. Oyo, Dalingala tombe sana koloba, bonne année, bonne année, bonne année. Nde wande konangai en tout cas, ndenge kaka tozo loba. Ngai wana mama ana na ye lisusu pona toujours kolaksabino formule tozali ko benga yango kaka bande ko formule pona nini tozo benga formule ngai nazo lakisabino par rapport be gradient ki kota par rapport ya be gradient ya quantité ya biloko nga na zana ngo siko quantité onga na kolamba yo po lingo cha quantité wana po respecter be gradient siko soki pe bwana bino nombre ya muke na ndako bie bele plus ke nga okolamba quantité wana te c'est ça le problème mais j'espère na tango muto alinge loko akomaka toujours ba formule o to ali kolakisa vraiment ezali ko aider biso makasi bongo lelo bandeko toko yekola eloko mususu te bobelese mbisi ya mai. Mbisi ya mai ezali pe balolenge ya ebele. Me lelo tozali kaka kosala ngolo na biso. Tozali koyekola ngolo. Bongo bandeko na ngai na kati ya ngolo na biso tozomona tozali na tomate na sombi pake bandeko ya tomate. Oyo ezali bongo tomate frais. Do tomate o ezali ya fresh yangoyo. Mena pake wana bachaka 6. Mengai na kuchana ngai 6 te. Selo quantité ya biloko na ngai o nazana ngo bandeko. Na kuchia 4. Selo quantité na ngai bandeko. Na kuchia 4. Na longoli 2. 4. Bongo 4 nazo chia bandeko na ngai. Zape sa depan ya ba quantité ya tomate o zana ngo e. Quantité ya ba grandeur nango bandeko mususu po koko cha 2 mususu ba koko lo bana ko cha 3 mengai selo grandeur nanga ipo nga moko mutu nazo mona ngo awa mutu azo mona boyi na o azo mona na video eza différent selo grandeur ya ba tomate nanga yango na lobby nazo cha 4 bandeko soko lingo cha ba tomate oyo ya linzanza bakata kata na bango ya pele eza nango problème ite menga na préférer ka penza naturel po naturel esalaka bien po na lingele liango soupe rouge rouge ite c'est ça oyo ekoki po na ngai alors bandeko na ngolo na biso tozali na papa chef o to chaka toujours na place ya mungwa na ko cha papa chef na ngai bandeko na kati ya ngolo na kocha matungulu na ngai mibale bomoni pe grandeur ndenge kaka tozolobela me boye bakezali mbisi ya mai en tout cas elingaka matungulu ekosala bien mibale po na nga ekoki alors na kocha 5 kibi maji na ngai ndenge ba misuso te kibi maji koma kopesa maladi moko kaka no bandeko biloko na yangezo chape difference tango tozolia bandeko biloko nyo se koma na ngai ya kobeba Prier avant au lit, ezali très important. Prière, ezali très important. Alors faut ko bonde la. A part wana bandeko, bomoni nazali na mbuma na ngai moko ya kib maji, ndenge kaka na mesana koloba na bino. Nazana mbuma na ngai moko bandeko ya kib maji. Na ko rape yango na eloko oyu. A part wana naza na 3 fei na ngai po pesa tsunga na biloko na ngai ya mikete ya minene nazalina ai na ngai bandeko ai na nga o bandeko na ko cha yango nyoso bandeko na ko cha nyoso mbuma moko yo na ko cha ngo nyoso nazoloba po ezali mbisi ya mai boyo ba mbisi ya mai bandeko soko sakani ke bima yo tsudilweni duna kocha yango nyoso yango bandeko nazali pe na ndembi na ngai bomoni belastic ezali liboke mobimba ndenge bateka kana to sombela kana magazin na kocha yango nyoso bandeko nazo cha mai na munoko te nazo cha yango
nyonso po esala bien bambisa mai elingaka matungulu elingaka ai ndembi oyo elingaka mena biloko musoko ko loba na bwaka na ngangwa tana denzu mena mbisa mai bandeko na ko prefere ocha nyonso alors na ngolo na biso ya lelo o eza mbisa mai entre parenthèses ngolo bandeko yangoyo oto bengaka poivron mengai nazali ko tcha ya vert bandeko soko zali na o ya vert na ko préférer o tcha ya jaune me ko tcha ya rouge te po e rouge wana lere ke sangana na tomate e ko sala yo kitoko mingi te c'est bien c'est mieux o tcha ya vert ngana tcha ka ya vert na sepela kana o ya vert même ya jaune ezalaki na ngo wana mina préférer na tcha ya vert na chaka ya ver yango na lakisi bino apart wana bandeko na kocha yango pe nyonso ndenge na zoloba apart wana bandeko uili na biso yango toko cha uili na biso toujours ndenge na lobaka na bino eloko oyo bazo kalinga c'est mieux salela na son flower donc uili o ba koma son yango yo ko salela bandeko uili ya vegetable te bo uila vegetable ezali penza kitoko mingi tena eloko oyo bazali kokalinga bongo bandeko tokotala lolenge kaka oyo tozali kokende pona kosala ngolo na biso tozola kisa tekniki mususu bandeko ya kosalela ngolo ndeko na ngai tozali kolakisa tekniki ya kosalela ngolo sikoyo nazali kolakisa bino yango ekozala malamu mingi plasi wana pe bandeko ebombeli biso basekele ebombi basekele bandeko na ngai yango oyo oyo serviette na ngai na tie pembeni oyo ngolo na biso siko bandeko na ombomoni ngai nazali na bangolo mibale me bangolo mibale nanga oyo bandeko ezali ya mikete bandeko ezali ya minene raison pour laquelle faut na quatre yango ngutu trois parties te donc na ko quatre yango trois parties ou bien quatre ndenge na komone la me boye bezali ya minene sikoyo ne loko oyo babengi ngolo bandeko nazali ko lakisa bino technique potango lambi eloko na yo ezala kitoko bandeko ngolo azalaka na bazeyi ngolo azali na bazeyi oui bandeko tozo continue toujours elubu na biso ya ngolo maleleki na banza boyokaki oyo nalobaki na bino matungulu ya biloko babelisaka penza te saveur ekokende bandeko yangoyo bomoni yangoyo nyonso tu matungulu nano na tie na se banini na ngai oyo donc nyonso nalakisaki bino bandeko yangoyo na katikati na tie na nzungu yango bandeko na ngai na tie na moto na kotia na moto bandeko kotia mai te po soko tie mai nyonso ezala su kokalinga te komi kaka supu yangoyo na tie mai te mbala moko na tie supu na uili na ngai bandeko na tie uili na tie pembeni matungu tomati na nga na tie kaka 4 ndenge na lobai na bino bomoni mibale etikali mibale na nga etikali na kobomba yango na tie 4 sikoyo sani na nga yangoyo mwasi atiaka te nzete na ye tala likolobo ya tie boy apres afiniki nga natikala komona mama na nga mpo asala babiloko wana te toujours mama na nga banda kolinga te meme otomboli biloko kotikela ye lutu na likolo te alobaki etiaka nzungu sali te kokanga yango te bandeko tika ngo nano boye mpo okobanda kobalola yango tika nano boye okokanga apres mofinduku na biso totie nano pembeni eloko na biso oyo bandeko yango totie awa pembeni ntango okobalola okomona ekosala bien ntango okomona ke c'est bon wana nde okotia sikoyo mai na yo mama avandaka pamba te avant asala fishi ngolo na biso oyo tozokontinue kosala yango oyo sosi bandeko tosalisali eye deja na moto sosi
abanda deja na ko bela. Totiki yango deja to tiena numa ite kaka uile elakisike to bandina nuna kosala sos to zoka linga ma ito kochia apre. Aparu wana bandeko eloko babengi papa chef to tie ye nanute to tiki ye to tiki nini na biso oyo muskadi na biso to tiki ye kip machine na biso to tiki ye fei na biso to tiki ye ne loko na biso ako rape to tiango kaka pembeni awa to tiki yango kuna to kati kati kaka oyo nio sotu to lakise kibino to kati matungulu na biso wana nio so mi bale to kati tomate to kati nini garlic to kati poivron na biso ni poivron ya vere to kati pe mupiku na biso nio stu ya ndembi to che uili na biso yango yo to che na moto. Sikoyo likambwetali ngolo bandeko na ngai, likambwetali ngolo, ngolo yangoyo. Ndeko, soko yebyo linga kamisala te, kolamba mbisi ya mai te. Mbisi ya mai bandeko azala kamusala, ndengene yebise kibino bangolo, nangeza minene na kati yango, 4 parti, nasa na 8 parti nanga. Na 8 parti nanga, bomoni foko sokola. Na mutu na yo foko soko lango kitoko ba salite ba rouge ezala na kati te ezali très important ezali très important siko ndenge na lakisaki bino système ya kosokolela ngolo to sokoli ngolo na biso bandeko to tie na sani siko ndenge to tie na sani bandeko na chauffer mai nanga ya moto bomoni yangoyo na chauffer mai nanga ya moto po biso watoza na sisteme ya mai ya eloko na biso oyo biso to benga ango kettle donc nio sotu adindi penza bien na kati na chauffer yango bandeko bo banga te ko panza na te bo moni nio so e ke longola yo ba graisse ya ui ya fish ya mbisi na biso elongoli ba graisse elongo liyo pe kamo batudilue ni wana. Pwe sala yo bie makasi. Ako panza na te bandeko boko mona yango eko panza na te. Siko ndenge na sali boye. Bandeko na ngayi na che kamwa mungwa na ngayi. Bomoni na che mungwa mukepo. Mungwa wana ndenge kevanda eko takanango na mbisi. Na che mungwa. Lokola awo che mungwa. Okobwaka mai oyo bandeko toko cha yango na biloko te toko cha yango na supu te po supu na biso mai oto cheka ka po longo la biso kama mafuta batudilue ni wana elongwa bandeko epanzaka mbisi te bomoni yango mai ya moto yango bomoni mbisi epanzani te sikoyo mungwa oto che awa bandeko yango wana toboyi ozo lia eloko, gu eze vandi kaka na supu. Mbisi azana gute, bandeko mungwa juwa karol. Na sos, toko cha papa chef na biso, toko cha mungwa ya mungwa te. Me awa lokole ezali tozo buwaka, mai o toko buwaka, to vandi sika mbisi, yango to che papa chef te bandeko, to che penza mungwa ya mungwa. Bomoni mwa sindenga zalaka. Memi nga mungwa ndenge na che mai boye, kamwa solo, ebeti nga ina zolo, tudilue ni ko biso bakongo tebenga ka tudilue ni solo ya zei. Ebeti nga na zolo. Siko yo solo, oyo ya wana uko chana biloko na yo, tango che maya moto boye, ezali très important na kolongola solo wana. Anatanda ya we vanti na maya moto, tomoni pe mungwa, tochie ezali kokota. Ezali très important bandeko. Be gradient. Mutu na mutazana bajari ya begredia na ye. Oyo ye alingaka. Bandeko to oblija ka mutu te. Fochaka ka boye, fochaka ka boye. Mebo ye bake begredia yango pete oyo e bongisaka biloko. Bandeko begredia bongisaka biloko te. Yonde mutu ye ba tekniki na yo. Ndenge ozo salela. Eko sala yo bandeko malamu makasi. Bomoni. Yangoyo mungu na biso akokota na mbisi na biso très bien. Bomoni mbisi na biso yango toujours bandeko nanga. Bomoni
apanzani na yete nini temba msuso kubanga azaline kaka le meme mai oyo toko buaka yango bien bandeko na ngai tozali toujours ko continuer ko sala repa na biso ya ngolo bandeko bomoni supu na biso ndenge esali na begredia na biso me bandeko bomoni ndenge sali yangoyo alors sikoyo tozali ko kamata ngolo na biso tozali ko tcha yango na kati me ngolo na biso bandeko na beteki yango boye muke na munoko na ngai na monaki mungwa ya malunga te kaka ya mukie alors nazoki papa chef nanga bandeko na sopela ki yango le temps oye vanda ki na zela sauce nanga yebela ekotaka nango na kamwa bangolo ekosala malamu mingi siko bandeko na bandiko kamata ngolo nanga na cha na nzungu yango bomoni yango nazo cha yango na nzungu supu ya ngolo ndenge ka tozo loba ezalaka mai mai bomoni begredia oyo bandeko ngai bana baliaka na bango yango te donc toliango kaka mwasi na mobali kaka tokoliango baliaka yango te bandeko na ngai du na sali sali boye pona yango yo biloko na nga oh nyoso na kataki bandeko bomoni o ndengeza eko edenga ina place ya vegetable donc légumes soki yo moni na yo onika na yo bandeko c'est pas grave soko moni onika na moulinex yo okonika na moulinex soki pe omoni ke na tuta na liboka bandeko kaka yo okotuta na yo na liboka kaka yo donc bazali ko obliger mutu te lolenge oyo ako sale la kaka tozali ko lakisa kaka chaque fois ndenge toloba modalité tozo lakisa mutu ye moko ayeba ndenge nini nga na lingelelaka po soki ezalaki bandeko biloko oyo bana nanga balingai kolia na komonisa ba tomati ba nini na komonisa ngo boyete po bakolinga lolenge wana te bomoni milokole ezali kaka ya mwasi na mobali bandeko bomoni eh donc na moni si yango pona ezo servi biso mbala moko pena legume donc c'est un peu ça eloko o babengi mbisa mai bandeko bozomona ndenge nazobeta yango na keba keba ndenge totugunaka pondu ndenge totugunaka fumbwa ndeko soko sali ndenge wana obebisi nyonso akopanza na panzana donc kotugune na ye bomoni boye keba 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 mbisi ya mai bandeko aumelaka na ye te bomoni ndenge na tche ye kaka boye kotugune na ye keba keba pilipili bandeko papa oya ngai alingaka ne pilipili te ngai kaka mutu na kolia ngo du ngai mpe boye moko na kosilisa ngo te alors soki nale yango mba mosusu na kolia ndambu ndambu wana mosusu yango na kolia lisusu na mosusu papa nanga mpe alia yango defo nga mpe nalie defo omoni esili nango donc c'est un peu ça bomoni pilipili yango eloko ya mwindu na kati yango te po soki okati yango bandeko mutu nyonso tu akokoma na gu ya pilipili wana alors eza na mutu aliaka pilipili noyo aliaka pilipili te ndeko okoki mpe koyamba mutu alingaka mpe pilipili te me soki bino nyonso bozolamba yango bandeko boliaka na bino pilipili en tout cas bobeta pilipili ata 4 kaka bino na kati po esala bezi mutu na mutu azwi pilipili na ye na sani na ye me lokola ngai eza kaka nga na papa aliaka ne pilipili te na tche na ngai moko nga mpe na alukoso ya pilipili te moko mpona kosilisa ngo te ndambu na ngai na kobomba yango na kolela lisusu na mosusu esili bandeko bozalaka na bitidi te biloko kaka pilipili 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 po mutu nyonso tute mutu aliaka pilipili ekozala malamu mingi te sikoyo bandeko na ngai ezodependre lolenge yo ozolingelela olingaka supu ebele obakisi supu olingaka no supu mingi te otiki boye me tokomi preske na suka merci a suivre bien bandeko
Coucou la famille, bonne année, bonne année. Yango yo bandeko repa na biso ya mbisi ya mai, entre parenthèses, oyo babengi ngolo. Ndeko, bomoni biloko na nga ndenge na kateki yango kamwa minene po servir ngayi na legume. Me oyo amoni ke alinga ka biloko ya minene te, ako chape ya minene te. Ndenge na uta koloba, alingi na liboka ye, alingi akata mike mike ye, alingi na mulinex ye bandeko. Bomoni, na che kisuka, na che kati, na che mutu. Pona kolakisabino ke eloko moko oyo ezali, epanzana ezali te. Donke, yango ba ningisaka ngolo lenge moko tendeke to ningisaka fumbwa o pondu. Non. Baningi saka lolenge wana te bandeko. Eza kaka kita bino kaka. Boye ba lolenge yako ningisa. Bongo pilipili na biso yango wana pe moko to chena kati ya sani. Eloko babengi mbisi ya mai bandeko. Basala lakango kaka supu ya mai mai. Okoki ko chak tomati konsantre tendenge to lobaki. Olinga kano supu mingi tene tiliboke ya muke. Salab neti liboke plito, char soupu mingi te. Olinga kanope soupu po mela mela mai na yo wana soupu po nenge zongi sakape makila, lolenge yo olinge li bandeko. En tout cas, mbisi ya mai, ezala kapasite me, ezala kanango simple kan bonjour, mezaka kanaba tekiniki nango po sokite okoko kakulia yango te. Yango yo bandeko, mbisi oyo, en tout cas, na dédié yango na ba oyo nyonso tu ya préparons nous. Ya moda linga kambisi ya mai mingi. En tout cas, na dédié yo repa oyo. Ya ziza na ebike, ya jari plito o linga ka. Mbisi ya mai mingi bandeko. Na dédié pe repa oyo epai na yo. Bongo bandeko na ngayi nyonso bandeko. Oyo bazali ko soutenir préparons nous tongo midi pokwa. Bandeko mbisi ya mai yango yo, bolia yango na molimo, toka ngama na nzambe, ekozala malamu mingi. Antuka, yango yo, epesa kanzoto kolongono, malgre vanda kina congelate, babiloko toche, ezali ya freshe, eke kontribuye makasi na banzoto na biso bandeko. Antuka, babon apeti na bino, malgre bolia na molimo, babon apeti na bino. Repa oyo, olingi bato baliaka na bango fufute ndeko, olingi olia na loso yo, olingi olia na makemba yo, olingi pe olia na fufu, ezali kaka yo. Ezo dependre mutu na mutu, eza obligatoire te. Na kwanga kitoko makasi, na makemba pe kitoko makasi, sirtu biloko anane somi bale na mbisi ya mai, oh, ibala na kakitoko. Lelo mama anakolia kitoko bandeko. En tout cas, merci beaucoup. Ya Ndona, merci beaucoup. Ya Nono Senga, merci beaucoup. Ya Mimi Selunga, merci beaucoup. En tout cas, babon appétit na bino. Nzambe, aleka, na komona, bino. Tokutani mbala ya sima. Bye.